Touti mosika ngai na yo tata kimbangu. Touti mosika ngai na yo nzambe na ngai. Kobo ya ngai te, kobo ya ngai te, kobo ya ngai te tata. Touti mosika maido. Kobo ya ngai te, kobo ya ngai te, kobo ya ngai te tata. Touti mosika. Touti mosika ngai na yo tata kimbangu. Touti mosika ngai na yo nzambe na ngai. Kobo ya ngai te, kobo ya ngai te, kobo ya ngai te tata. Touti mosika maido. Kobo ya ngai te, kobo ya ngai te, kobo ya ngai te tata. Touti mosika. Okokisite kimya olaka kinga itata opesiranu te olingi oboyanga pola nini ata masumu maleki tatalimisa olingi oboyanga pola nini ata masumu maleki tatalimisa Komisangai moto nakati ya bato nanu okokisite elaka olaka kingai banda na libumu ya mama nangai ete nasalela yo elaka olaka kingai ete okokomisangai moto nakati ya bato nanu okokisite tata kubo ya ngai te nazali mwana tata kobo ya ngai te tata nazali mwana tata kobo ya ngai te tata nazali mwana tata kobo ya ngai te tata nazali mwana kobo ya ngai te kobo ya ngai te nazali mwana kobo ya ngai te kobo ya ngai te nazali mwana
mwana mpe molimo santo tobondela onkombo na bino basantu balongo nzambe tata mwana mpe molimo santo papa simon kimbangokiana atala bapapa paster banda lobi babongamaki na ntina na mosala na yo tobe baninga bauti misika na misika baye tika ete kimia na yo bingwa na yo eyingela kati na biso kobanda lelo kino suka mwana komba tata mwana mpe molimo santo amen. Liebe Gäste, es ist ein bisschen schwer für heute. Wir haben wirklich keine Zeit. Aber glaube ich, neben euch gibt es immer einen Übersetzer oder Übersetzerin, der kann alles einmal übersetzen. Ich bitte euch um Entschuldigung wegen Zeit und wegen Zweisprache auf einmal. Dankeschön. Na kombo tata mwana mpe molimo santo tokoleka na bakombo tokobanda liboso kategorie liboso tobengi ete bansekoki ndenge ete oti koloba ngo baoyo bauti na lingomba mosusu baye na kati na lingomba ya papa Simon Kimbangu. Tokobenga liboso na section ya Frankfurt na ntina wana yali ya paroisse ya Cologne mais section yali ya Frankfurt. Soki babengi yo ndima présent ou bien présente ou bien namunoko yoyebi atanaki allemand atana français atanaki Congo po ete bato nyonso amonake ozali mpe ondimaki. Tokobanda na papa Stéphane Mwalula Sadiki. Toleki, papa Janel Sadiki. Tokoleka, mama Gabriela Bakutona Sadiki. Pe tokoleka na mama Yohana Sadiki. Wana ezalaki na ntina na paroisse ya Cologne na section ya Frankfurt. Tokoleka siko na paroisse ya Colmar ezali na ndeko na biso na ngambu ya France. Tokozwa mama Kunana Ngoma. Tobondela. On comprend la plus basse à l'homme, on zambé tata mon appel au centre, papa Simon Kimbangu, qui en a. Tobengi lisusu na ntina na oyo nyonso kosala na ntango oyo totiki manso na maboko na yo. Lolenge tobenga tone bandeli batela biso zala na biso pe kimia no tosengi na komba tata mon appel au centre. Amen. Tokotanga ya yambo na mokanda tona Biblia. Tokotanga les 10 commandements oyo pesa biso. Les 12 préceptes de Lingomba. Nous demandons à nos frères et sœurs pour que nous puissions accueillir nos frères d'aujourd'hui et nos sœurs au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Saint-Esprit. On combat tata mon appel mon santo. Comme nous avons dit que nous allons dans la cérémonie dans ce message, il y a le monsieur d'équipe, tout le sacrement, tout comme na Yami Balé. Yami Balé, ils allaient les tout le monde va sentir la main. Tout rebenga nantina na ba combo. Tout rebenga yambo na paroisse ya Düsseldorf. Na paroisse ya Düsseldorf, tout bengi Papa Frank Mpungu Mtsoni. Présent. Kaka na paroisse ya Düsseldorf, tokobenga Papa Ngala Mulume Mwambi Fiston. Présent. Tolegi sous la paroisse ya Colmar na France. Tokobenga Papa Kizu Mananga. Tout ça, on combat tata mwana mpe molimo santu nzambe na biso totondi oyo mpe topromisio kati na bana na yo oyo nzambe oyebi na mokolo lelo ete basili kozongela bisika na bango totiki bango na maboko na yo biso toali obelela simple instrument tika ete oyo elingi esalama kasi elingi bato mokili te on combat tata mwana mpe molimo santu amen. Tokotanga na mokanda na Biblia na mokanda na nzambe ndenge tolobaki ete mibeko totangaki liboso nde yango moto ezali kokende ntina baseremoni nyonso na le 12 préceptes mpona ntina na kowela ntango nde yango sikoyo toleki na ntina na kotanga na maye oyo Luka akomelaki biso yango ezali na mokanda ya Luc chapitre 15 verset 21 ntina 24. Très cher papa et maman, vous êtes les enfants de la maison. Nous vous accueillons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Accueillons nos frères et sœurs, nos frères, en trois noms, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous passons maintenant aux nouveaux adhérents au sein de notre Église. C'est ainsi, nous allons d'abord appeler les noms, en commençant par la section de Francfort. Pour la section de Francfort, Tobengi, Papa Jeffrey Wassiswa. Papa Jeffrey Wassiswa. Toleki na Mama Laidi Wassiswa. Toleki na paroisse à Berlin. Na paroisse à Berlin tobengi Papa Jos Kinyoko Diangienda Kuntima.
Tobengi Papa Afonso Bunga Paulo. Toleki na paroisse à Stuttgart. Na paroisse à Stuttgart, tokobenga Papa Jalin, wena yeto mvwama. Toleki Papa Arthur Mbala. Bitte laut anweisen, ja? Laut anweisen. Toleki Mama Luzolo Lwanzambi Ernesto. Toleki Mama Dianzi Dianzenza. Toleki Mama Delvi Dianzenza. Toleki Mama Grace Mikiti Muta. Toleki Mama La Promesse Wenayeto. Toleki Mama Madelena Bantomesa. Tobengi Papa Lubaki Mapunda Zola. Toleki siko na paroisse ya Düsseldorf. Na paroisse ya Düsseldorf tobengi Papa Marc Daniel Oyambia. Toleki tobengi Papa Brian Bayekula. Avec la ministère. Toleki Mama Chloé Bayekula. Toleki Mama Cindy Bayekula. Toleki Mama Tina Bayekula. Toleki Mama Sephorantino. Toleki tobenga Mama Benevolencia Dimbela Ndombasi. Toleki na bandeko na biso ya paroisse ya Autriche kuna na Vienne. Tokobenga Papa Eduardo Antonio. Tokobenga Papa Tandres Antonio.
Prions. Nous avons des choses à dire, Nicolo, Tigatoko Misama. Il y a solo ni Tokoloba, Talabana na yo, Bafuka Miliboso, Nabanga Nzambe na yo, Oyo Pona, Wuta Poyana Mama, qui va y aller à Katnamoki, Yo Yebaki Bango. Je te prie, Seigneur, de faire descendre ton Saint-Esprit sur mes amis qui reçoivent le baptême afin que leurs péchés soient pardonnés. Fortifie-les pour qu'ils soient à même de vaincre l'ennemi et qu'ils parviennent à mettre en pratique les commandements à tous instants et qu'ils ne succombent point aux sollicitations de Satan. Marque-les de ton saint sceau afin que Satan soit effrayé de les tenter. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Amis, pour le salut de ton âme, en Jésus-Christ, je te reçois dans son ensemble, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. et du Saint-Esprit, nous venons de terminer notre dernier sacrement et nous passons maintenant à la prière finale. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Seigneur Jésus, en obéissance à ton commandement, ton Église vient de procéder au baptême de ceux qui ont accepté aujourd'hui de se joindre à nous et de porter chacun sa croix vers toi, afin que tu te souviennes d'eux et de nous dans ton céleste royaume de justice et de gloire. Protège-les de tout mal, protège-les de tout péché et affermis-les constamment dans leur foi en toi. Sois leur guide et leur protecteur de tous les instants et manifeste ainsi qu'à nous ton éternel amour au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kiangani, soit avec nous tous aujourd'hui et à jamais. Amen. Amen.